Congolais, peuple zaïrois, Otala, Kino TV, Papa B, Moko, Mama B, Moko, Moka B, Ekolo B, Chaîne B, Moko, Papa B, Moko, Mama B, Moko, Moka B, Ekolo B, Chaîne B. Atolanda Kinoa TV, eh, Kinoa Denard des Show TV, Kinoa TV, Kinoa TV. Nyonso bokokuta na kati ya Kinoa TV. Nyonso, nyonso, mokili mobimba, eh, eh. Kinoa TV, Kinoa des Show Denard, Kinoa noko ya bana TV. Kinoa. Dagadagadi, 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 da. Dagadagadi, dagadagadi, dagadagadi. Oyo chaîne ya Bakinoa, Kinoa TV, eh. Oyo chaîne ya Bakinoa, Papa de Show Denard TV. Dagadagadi, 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 da. Dagadagadi, dagadagadi, dagadagadi. Oyo chaîne ya Bakinoa. Azata bota bana nga na tundumba, nabokola bana nga na tundumba. Taka taka babana baza. Batutu balala na kokoso, nzala kobanda ntongo tipokwa ya komeleza te toko. Nzambe asisa te mpo ya possibilité eza te, moto akosunga na vie aza te. Toleka na nzela, ata otambola, bakangi yo kaka, bakei na yo soki wapi. Ata osala eloko te. Ata osala eloko te, bakokanga yo kaka, bakotinda yo place bango ba. Namona aza tata na ye, moto akosunga nga aza te, nde nabimaka asalaki ndumba na nga mpo nalesa bana na nga. Naza na kanda makasi. Tala bandako oyo tovivre na basi na biso na bana na biso. Botala bandako eza na kati, botala bandako. Kati ofele baotanga bien te. Loba. Kati Mama. ofele baotangisa bana bien te. Ya Kinoa TV, nabanzi bomoni nga awa, naza na bamama na nga baza awa te. Mama ngo fumi ebandi déjà kitoko. Donc nabanzi tokosola na bamama awa. Boyeba naza wapi? Nga nayebisa bino kote naza te. Boyeba naza wapi awa. Nayosola na bamama mpo trop c'est trop, trop c'est trop. Kini eza ya biso nyonso. Donc so tokiti, tokosolola à la découverte mpo bao baa libanda bosanti ke kini ebeba. Banda bozwi makambo yango, bosa eloko, bato baolela kaka. Mama, babengo na kombo nani? Babengaka na komba Sefora. Talaka na mabele atinga bwa oyo eza mosala na biso, tosala yango oyo etangami mosala na biso. Mama. Bateka Sephora. nzoto na nga pamba te, bateka nzoto ya mpo nabonga yango, nabokola bana na nga te, nabokoli bana na nga te mpo nabonga ndeni. Taka yango. Mama Sephora, balandi ya Kinoa TV baolinga bayeba, mama Sephora atekaka nzoto mpo na nini? Nateka nzoto mpo na kotalaka, nateka nzoto na nga mobala si abokola bana na nga aza te. Abota bana na nga na tundumba, nabokola bana na nga na tundumba. Taka taka babana bazanga bapapa baza te, toyaka mwana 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 mboka na mboka na. Mama Sephora, sikoyo balandi ya Kinoa TV balingi bayeba, mama Sephora atanga te mpo na nini? Matanga te, papa aza te, mama aza te. Nazaka na mboka kaka boye, kaka boye, nabota kaka bana na kaka boye, kaka boye. Natanga ndenge nini? Batanga te, famille ezali nga, famille eza te, natanga ndenge. Tozongela mama Sephora mpe mama nabanzi oyo ose présente awa. Mama, babenga na kombo nani? Ngai mama Elisa. Mama Sephora, leka na boye. Mama, pesa yo mama nani? Nga mama Elisa. Nga nde naza boye, naa na nga change, nabota bana na nga, nalesa bango na mbongo na ngai kindumba. Naa na moto akosunga nga te. Naosenga bino bakonzi ya mboka oyo basungaka bato, naa na ngai na nef mwana mwana aza na tata na ye, moto akosunga nga aza te, nde nabimaka asalaki ndumba na nga mpo nalesa bana na nga. Bino bato bosungaka bato, bosunga biso, mpasi eleki, kolia eza te. Natanga na nga te, moto atangisa nga aza te. Nga naza ofele, nauta mboka, nayaka wa mopaya, naa na nga moto akosunga nga te. Ntango oyoka nga boye, bosunga na bino ngai, botalaka bino, tolelika bino te. Bon, mama na biso, toza na posa, balandi ya Kinoa TV baza na posa bayeba. Oza mama, mosala ozosala wana, oza na combien de bana no? Naa na bana nef. Bana nef wana, est ce que bayebi ke mama azala nzumba? Bana nga bayebi naza nanga tiele. Bana nga bayebi na bango ke naza nanga tiele. Babunga ndeni mosala na bokoli bango yanga bota bango kana kitiele na nga, naotangisa bango, naamona yango mpasi kango. Bana mpe batangaka te, moto asuka bana baza te. Balanda Kinoa TV ya mawa bazali bakoloba, tuna mama wana, na journée azalaka akobima na combien de mibali? Ah, ata seti eh. Na mwasi ata seti, ata sisi, na bimaka nanga na bango. Wana baprix combien? Mwa ba 3000. Ba 2500 eya makambo ti ka mbongo mpo nalesa bana. Eza bongo. Eyaka ndenge wana ti. Yaka, yaka, yaka solola. Balobi gouvernement eza bien, misala ezali, bato bazolia, bazomela, bato bazozwa misala, mais bino bolingi kaka kindumba, moye bozwa misala eza te. Papa, misala yango mpo toyomona bino boyokumisa to misala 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 mpo tomonaka te. To tomona yango mpo wani toyosala te. Toka tobalukaka kaka na vie kaka bavie tundumba kaka toteka banzoto totalaka nde toyokola bana bana batanga te bavie na nga. Botala to makambo malamu mpo bamisala baposte mpo ebima mpo to biso mpo tosala te papa. Oza combien de bana? Naka bana nga 5. Na bana nga 5 bana bayebi na mosala nga nasalaka yango baliaka nga bamelaka batanga mpo minute oyo baotanga te mosala eza te batanga ndeni. Baza ba mama, baza ba jeune fille te ba mama. Mwa jeune fille na mwa jeune garçon ya mike mike tala. Baza ba mama mais bota ba mama bazosala. Eza pasi na mboka na biso. Papa, mama pardon. Papa, namoni oza na kati ya ba mama. Ababengi na kombo nani? Kombo na nga Alpha Nyamoke Lima Mabe Lima Wawa. Papa Alpha awa na katikati ya ba mama, ba mama baza ba ndumba. Yo na bango relation ezali. Relation ezali bandeko tozalaka na bango lopango moko mais bazo débrouiller na ndenge bato bazo bazo comprendre vie ndenge ezalaka te, vie eza na pasi. Parce que ba faut baluka po bayeba nde bakobokola bana na bango na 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 famille na bango ndenge ezalaka, libota ndenge ezalaka. Mais eloko ezosala pasi eza nini? Loba papa, loba. Tozosenga gouvernement oyo oyo ezali libota oyo ezali famille mpo tosenga na Fati ayeba nani akoyede bato oyo bazosouffrir na Congo. Oyo ezali Kingabwa. Eza Kingabwa, eza Kingabwa ya totanga nkombo ya moto te. Eza Kingabwa, eza ezali secteur moko ezali Ngabwa, tosobengi Ngabwa eza limete. Limete eza na quartier eza Kingabwa. Omonaka point chaud, omonaka tout toza nango nde ezali wana. Tozosengana, tozosengana na bino bato oyo oyo boza liboso na biso, bato mpe boza nsima na biso, boza na biso, toza malamu. Tala basi oyo bazosouffrir na Kisasa. Baza na Kingabwa mais bazosala vie ya kindumba, baza na eloko te, baza na libota makasi, baza na bana, baza ba 10, ba 15, ba 20, mais bazoyeba nde elobi nsima lobi bakobokola bana wana te. Esenga libota fo bozalaka suivi na bango, komonaka bango, kotalaka mpe bango, parce que eza libota, eza mao na biso mpe eza mpe mao na yo mpe mokonzi ya mboka. Tala bana basi oyo baza awa. Mama na bi musala oyo musalaka awa, est-ce que ba policiers bayebi ke bosalaka propre wana kote ba déranger bino te? Ba déranger to makasi, bakanga to mingi mingi mi bakanga to ba memi tokoti mwa kasi mwa boloko mwa bu mwa tofini mwa mwa to tobimi kaka bongo. Bayebi te na mosala mosusu tosala yango wana. Mama ye, oyo Kinois TV. So omoni makambo ya mboka ezosimba te, il faut sala nini? Oloba. Oloba, naloba te mpo wana. So omoni makambo ezosimba te, il faut sala nini? Tokoloba yango. Mwana so azoyoka na ndako te, il faut obende nini? Matoi. Donc Kinois TV yango, mama, sakola, panza bango. Papa nga na sakoli, baponela te misala, bapesa te bamama misala, tosala misala oyo, tosala misala malamu. Mpo na nini biso tosala misala oyo? Mpo na nini bamakote eza te? Tika tozalaka oyo akoti na mwa 2 mwa 3 mwa 5 kaka mpo na leti bana nga na ntongo. Mpo na wana eloko lisusu ya loba lisusu eza te. Oyo nga nakufelaka yango wana, nasalaka yango wana. Tokola te misala malamu te, ti mpe bavie wana tobokola bana te malamu. Oyo nga asengi koloba yango na loba. Mama na biso mpe alobi, alobaka mwa liloba moko. Mama, yo osalaka nini? Nga na débrouillaka na nga, nateka mwa kisi na ngai, esungaka mwa libota na ngai. Mwa moke moke na ngai natemisaka mwa mesa na ngai na mwa coin na biso, na débrouillaka mwa moke moke mpo nalesa bana na ngai na libota na ngai. Foloba awa na Kinois TV, foloba mama. Mwa ndambo débrouillaka wana na mboka oyo ya Congo oyo bazowelelaka kaka mboka yango, oyo kaka babuzoba ezosalemaka, bazozwaka bambongo bazotia na poche. Na banzi oza na bana mama? Naza na bana. Parce que na mwa ndambo wana kaka oteka bambisi wana biloko, est-ce que oseki retrouva? Na se retrouvaka te mpona otangisa bana kaka wana. Mais baba classe ofele. Kati ofele baotanga bien te. Loba mama. Ofele baotangisa bana bien te. Baotangisa bana bien te. Bazobengana bana. Bato. Bazobengana bana. Bazotanga bien te. Bazobengana bana mpona ba mese balobi ke bazofuta bango bien te. Sikoyo na mboka mondele toza boye. Tokende bien ndenge nini? Tozosufri makasi ndenge toza boye. Souffrance eleki. Mbisi wana ke na mwa mbisi wana te. Nafutela bana na nga classe, nalesa bana na ngai, nafuta ndako, ata bino moko. Kinshasa yango tozoba na modele oyo. Papa, zwa image omona bandako ezali awa, tala bandako. Baluka. Tala bandako eza image na bandako nyonso, tala bandako eza na natikeli yo plateau ya Kinois TV, namoni boza na kanda, o s'exprimer awa. Naza na kanda makasi, tala bandako to vivre na basi na biso na bana na biso. Botala bandako eza na kati, botala bandako. Tala bandako ndenge eza nde to vivre, to vivre na pasi loka bato tozala bien te. Loka bato na Congo te. Nayebi te. Félix oza wapi? Tato votaki oposani obénéficie to bénéficie mpo na yo mokonzi ya mboka tosolola toya bato. Voilà balandi ya Kinois TV, après ba maman toza susu na ba jeune kaka les mêmes place wana, donc tozolinga kosolola na ba jeune na Kinzenga wana na Kingabwa, tomeka kosolola mpo balobi rien ne marche na Kin awa. À la découverte yango toye mpo tobimisa ba vérité, boyeba eloko nini ezosimba te na kati ya Kin awa. Papa, babengo na kombo nani? Bengi nga na kombo Tishik. Tishik, oza jeune garçon, ozosala te, donc tocomprendre te eza na nini, maladi nini eza ya Kin awa? Grand père, eza conjoncture ya mboka. Biso bajeune na niveau bakini oyo, mosala eza te, nini te, tose débrouillaka, tokoma kobima mabende, tokoma kosala cope moko boye na volonté na yo te. Otanga? Natanga. Okotisa ba CV? Natanga me nasilisa te. Wana kata kokata. Mwa défaut mo eza déjà wana, mais continue, lobela kaka. Natanga na nga me nasilisa te mpo bapossibilité eza te, moto akosungo na vie aza te. Degré ya chômage oyo eza na bamboka ya bakongo, biso bajeune tozokemba. Taka niveau na ngai, me naza na mosala te, nini te, tokoma kobima bakopa mitraille mpona koluka ata mwa ndambu ndambu osa sortir na Kongo awa. Mpena mosala eza te, biso bajeune tozosala bo boye. Na 2023 bovote, bovote? Bovote te. Papa, babengo na kombo nani? Tokovote te. Kombo nani? Bakadi. Bato bazolela, eza nini eloko ezosimba te? Okinois TV akiti à la découverte to masolo ebetami. Jeunesse congolais babi misala ezozala te, baobendana kaka bango na bango, bana yaba yaka vanda, mwana mama kulutu yaka vanda, mais babosani ke biso nde totya bango wana, bino na ngai na bango nyonso nde totya bango wana. Bazolinga osele te, bazolinga kopesa bato misala te. Jeunesse congolais azolela, eloko nini eza? Papa, biso tonyokwama fort, peuple na ezonyokwama. Loba kuna. Tozonyokwama pene ya konyokwama yaya, donc bosunga biso. Moto ayo tovotaki mpe aloba eloko te, nini mpe te, asala mpe eloko te. Toza mposa ata mwa lisungi ezala, lisungi ezala mpo pepe, donc pepe ezonyokama fois, surtout bajeune. Biso boye ekomi bakanga biso, bakenda batinda biso so wapi, bakangi yo, batindi bakende so wapi, ata oleka na nzela, ata otambola, bakangi yo kaka, bakei na yo soki wapi. Ata osala eloko te. Ata osala eloko te, bakokanga yo kaka, bakotinda wa place bango. Yango nakomona. Bandeti nga na don na ngai yango wana oyo Nzambe apesa ngai, etake na concentre ya musique na nga. Namona sikoyo moyen ya kolandela yango eza te mpona bapasi ya mboka oyo. Tokoma kolanda kutu bamisala misusu oyo nini okoki kosala, ata ya koteka ata mwa mai, ya kosala ata mwa kopo ya mabende, kozwa ata mwa moke oyo ekosunga yo. Mais soki ezalaki na bamboka mosusu, etaki ngai na musicien me ngai basoutenir ngai, ata to basali ata mwa eloko mwa boye kaya mpo esunga biso un jour, tosala ata mwa babiloko mwa boye esunga mpe kino bino. kokola. Mpe balobi bajeune ya Kin bozomela bombe, diamba, to bozwa misala ndenge? So ezomelama bongo ezali mpona mpasi ya mboka oyo nde tozomona. Donc makambo ekende bien te, makambo ya mboka oyo ekende bien te. Bakonzi oyo biso tovota, ebele ka ya bamanda bazobakisa, me biso awa tozomona mpasi. So otali kobanda na bana ti kokola ya biso nyonso, bagénération na biso nyonso tozosala boye. Donc eloko eza te na mboka oyo. Omona kaka boye mando esili, abakisi su manda, me biso awa tokokufa banzala. Vocal, vocal moko nayoka boloba, oza DJ? Na DJ take musicien. Me balandi mpe baloba, alobi lobi epe ebele DJ yango, sala eloko moko mpe bato bayoka o. Take DJ bambuma, ndenge nasala ata mwa eloko moko boye. Ei mbwa, yomoni buzoba ya mbwa, mbwa mbwa e, yomoni buzoba ya mbwa, mbwa mbwa e, yomoni buzoba ya mbwa e. Bakonza mboka, tozosenga kimia na mboka, tolingi totambola na kimia, tokende longo. Ndenge bino bozovivre eza ndenge moko na biso te. Basusu bolala na kokoso, nzala kobanda ntongo ti pokwa, maya komeleza te, tokomi kokufa lokola banyama. Nzambe e. Nasala nini bambuma Nzambe eh. Donc voilà, voilà. Balandi ya Kinois TV, bango baza libanda, kozozwa ba message awa na kati ya Kin awa. Autrement dit, votre humble serviteur, oncle P, papa Songi Songi, papa bimisa bango na poisa, papa kende bakote bato bakomaka te mpo bomona ke bien ne marche na kati ya Kin. Donc bozala toujours connecté na Kinois TV avec votre humble serviteur, oncle P. Nakobimisa bino au jeunesse ese baye bino na 2023 bokovote to bokovote te? Bokovote to bokovote te? Bao tovote bango basali eloko te.